Na dossier santé, linga la facile de s'intéresser na maladie oyo ya hémorroïde tungisaka bakinwa mingi bolanda reportage oyo. Lelo soki ozali kotambola na Kinshasa, oko remarqué niveau ya bakisi traditionnel oyo etika makana bakwa ba venu nyoso. Mbala mingi soko pousseni pemeni okoyoka kaka ko tozotika kisi ya hémorroïde yangwana linga la facile tolinga koyeba. Hémorroïde yango ezali nini? Mingi bazali kobenga yango pote ya libumu, pote ebikisamaka kaka soki ozali komela bakisi oyo ezali approprié pe kozwa bain de siège ndenge balobi na français tope na lingala kobaka na balavement mususu. Mais ekomaka ndenge nini? Ekomaka mingi mingi soki mutu azali kosala misala ya makasi tope ozali kolia biloko ya makasi ezali kopermettre yote aucun des toilettes malamu na français balobi constipation. Mingi mingi pe ezali kokomela basi ya zemi po na bazaka na problème ya kolia. Soki ozwi yango oko remarqué mingi mingi présence ya ba diarrhée ba malaise mususu ya ndenge na ndenge neti ba fatigue pe koyela yo. Na français bazali koloba ke hémorroïde ezali dangereuse po te ezali na deux sortes. Ezali na sorte interne to externe. Soit ya libanda to ya kati ezali intestin oyo ezakana anus na français to pezakana sima pona mutu soki ezui blessure na biloko makaso zaki kolia nde ko créer le hémorroïde pona ko éviter hémorroïde esengeli kaka kolia biloko ya malamu ya pete kolia pe biloko oyo ezali consistant pona yo ko éviter biloko ya makasi komela pe masanga mingi mingi te sinon okozanga appétit soki hémorroïde ezuyo misusu ekondisaka me misusu eyesaka munene yango wana soki osentir ba faiblesse ba diarrhée estomac pasi to constipation kende lombango na centre esika chirurgien azali po te aconsulte yo ayebisa nini esengeli osala mpona ko éviter hémorroïde. Pote pa mibali mbala mingi ekomisaka pe na faiblesse sexuelle. Basi esi sakabango posa ya mibali. Nakazi oyoki. Oyoki biso malamu. Terrible.